mbote. Mbote. Pesa bande ko mbote na bande ko nyonso balandi mbote zalaika anga abino molobeli mboka ya Koko Madera. Ya Koko Madera pesi mbote na ba makesa nyonso bane ko Kongo nyonso mbote. Mavimpi mbote kieno mbeto kieno. Bande ko nanga ya baluba malukai malubimpa sangona onkon sango. Donc tout va bien. Donc la lutte continue. Bonne esprit. Allez. Bon. Bandeko toyambeli bino Madera Koko. Kwa na biso awa. Bon, et salut un peu battant la hier, to kutanite, to kutana mokolo lelo, bonne santé. Santé moi bien. Le bon moment kasi bandeko. Santé za moi bien, bandeko nanga santé za moi bien. Car be stress fait comme ça votre mine na comme mon mingi pour la stress hein dans Congo. Mais sinon ça va. Ça me met sur le. Ah. Ya. Basangoze belé Congo zapinga na mobulu mo na ninga osana. Na sasa na bino na lobe ke 2018 oyo. Eza année ya mbutu. Yango no moni bon. Bon na ça. Oui c'est bien. C'est que ça quand tu fumula ka mbutu non, fumula non. Fumula non. Ya fumula na tukela biso tukela. Tobi masiko. Tobi mas. Tout obligé. Tout ma tout ça beaucoup landit. Tout ça moi bien en tout cas. Bon, ça m'a dit biso. Non, ça m'a non le bagarre que non. En tout cas battra otungisa biso. Battra otungisa biso to lembi ma na bango. Batungisi biso mingi, bakosi biso pe mingi. Monte que les gamins se bandeli na suka. Bozo na kabila vanda, bon bazo otela biso ba blora pamba pamba. Est-ce que ça na kimia? Toi na kimia te? Toi na kimia te? Tozo luka unité, babi unité s'impose. Mais nakata unité tozo luka na auto solo na mubundeli moko amboka. Na otanga kombo na esali. Ya pese mbote. Nabi papa sali. Parce que nga nazama makongo. Nga nazama mama. Nakati ya Congo eza lokola nzungu. Nakati ya nzungu mama zona mfumbwa. Bomona pilipili pe eza utile nakati wana bomona pe mungu eza na utile nakati. Bomona pe ngubu eza na utile nakati na luto eza utile nakati. Yango wana eza Congo. Babite unité sans pause. Nabengaki ndeko sali na nse ndeko sali photo kangama tozonga nete avant parce que ce que toza vraiment dispersé comme ezo kinde penza moi mystique. Abinanga tata mwasi iye aboyi kosanga na mutu te na bengi pe bandeko mususu unique na d'autres présenteurs talula mbote sikozo mina bandeko nyoso to sanga na balobi biso to na biso na problème te kosanga na bengi bandeko mususu oyo pe oyo bino mo yebi to bunda na bango mususu pe batikala abitande bapasi momonti biso oyo ya sala lobi abima makongo yoko ndima nani biso to zalia we to bengi ba combattant ba résistant to moni pasi na ba moi na ba hiver na autoroute yoko ndima pe na kati ba combattant musu bazala pina ba combattant a camere ozo bunda na biso metoliera no to melaka no to mona ba pasi yozo bunda la camere yo mona ngweza na nzela eza pasi mingi pona kozana ensemble na batalo lenge wana yoko ndima pina mama Kongo wana maloba salia lobi yoko ndima pina mama Kongo ndenge na bitumba o tozo bunda bato mususu zo kapina azobunda ya bundaka na obundela pona chibala donc combattant ya chibala est-ce que ça a sens et puis c'est passe et ça a sens ta yoko ndima penda mutu mususu azobunda mazobundela ka juste pona Tshisekedi et pona Félix donc combattant ya Félix non est-ce que ça a sens et ça a sens ta yoko ndima penda mutu azobunda azobunda benge résistant au combattant azobundela ka Roubaix aza musika kuna hein oyo bazomonisa biso passe bazo balkaniser ce qu'on attend oyo boye biso tozo sala ba divergence bamba bazo balkaniser mboka est-ce que ça a sens et bien ça a sens c'est yango to senga na bandeko oyo bazo kende mo mopanzi na bondeli bino bo tala sima bozonga bato to kende bitumbeza makasi Congo eza na problème Congo eza na occupation makasi
Congo est en guerre, Congo est en deuil, d'ailleurs ils en a quatre Congo est aussi la terre. Tous comprendre. Ceux qui te lobby babakisi, ceux qui te lobby babakisi. Mais de toute façon, tu vas Mbappé karaté, tu vas continuer kaka, tu vas continuer kaka na bitumba oyo. Nazo pe sabino numéro moko ya banque. Numéro ngo zali BE 69 29 90 99 63 39 78 na bandeli. B. Donc BE, B le la bébé, E le l'Hélène. B le la Belgique. Hein? 69 299 099 23 39 78. Un a bipost. Attention au tindi nzamba sungi yo. C'est ça pour la numéro 1. Zela. Ce qui nzamba sungi yo au komiata cercle comme adirata na western non ozo kaka côté na compte. Compte ezali compte mo za nango visible nous ça ko contrôle nango. Ba l'école au Congo. Nazo so na motuna na yo ndoma na ngai petit la ben. Ba l'école au Congo moni makambo zo senga mbongo. Makambo ya Congo ezo senga mbongo bino mo bo moni to bimisaka ba mbongo de nous-mêmes. Na ko senga na mwana école au Congo azotala ngai motema na yo tout sama na compte oyo na utuko lobawa. Na B 69 29 90 99 63 39 78 les a bipost. Komboga ko koma de ngam nazo contrôler ngo. Omoni ban école Congo na bitumba oyo tozo kende boye to ko zala ka ba spectateur s'il vous plaît. Le lobby no moyebi ndenga na lobaka na show mais nazo lobana moi tendance parce que beaucoup va comprendre. Congo est en guerre. Quand tu oyo ezali compte oyo photo zo ba avocat. Photos à avocat na relève sabino que compte to soma minduki. Ba makamnyo se ko za na kati une fois compte ezo tindi kama et puis tozo kende pe liboso na kata ko tindi kama. Compte oyo photos à avocat parce que moni nenga ezali wana il faut te porter bango plainte. Gouverneur nim o azala ki na bak bona tango babomaki bandeko na biso. Ah, yo te porter plainte. To collection na CPI. To porter plainte sur du comme tali 450 maluku. Ndenge bango basali ko babuba biso babuba biso te quand comme oyo tozo ba avocat ezali kama kokota et amaka haut niveau donc ezali makambo avocat kokota kuna akebe ko déposer plainte pour na yango ba plainte faut za la trop plainte to ko déposer pe Kabila malgaza na mbongo wana ya biso to ko déposer les plaintes to ko nyata plainte pe pour na Moïse. Na makamno sa sala toko déposer plainte malgré tozoloba la fois passée toi na France hein na l'élection na kopambola ndeko na ngai Johnny Chimalanga Mbote na mama Congo Louise azaki wana na bandeko mususu ya njuzi bazalaki ona bandeko ba ki mo ebele JC excusez-moi na question Mbote donc tozo déposer ba plainte pour na makambo ngo to ko leksango boyete ba plainte chaque acte basali faut baza ba plainte na bango ba ko samba na yango. Bako ko zana biso to lekwa bomesanu bango ba bomaka biso to kundaka to biso to komaka ba spectacle koloba makamne to sala rapé ne bandeli pe na suka to suka disko na nenga mbutu ba mbembi biso likolo moko dans le débit na vidéo na kana essayer bino ke solo ane oyo ba mbembi biso mbutu to yokaka to monaka to kota pe ba bureau wana tozo ka esprit na bango nazolo ba tant que congolais nazolo ba tant que patriote nazolo ba tant que mama combattant nazolo ba tant que moi ne kolo Congo nazolo ba yango donc na si maele na ngai likolo na bino ba ne kolo Congo bosunga likambo ya Congo oyo ezosenga mwasite ezosenga mobilité esengi moi ne kolo nyonso atelema pe amekana ko ba peli loba moko pona likambo etali Congo. C'est vrai, tozo bundana milimo. Batu wana ozomona batu babomaka batu, soki babomi batu, bazu pouvoir, tant baroza pouvoir. Omoni ba kitente nyonso bazo sala wana Congo wana. Ngande tozo kende na makambo woke na biso. Yo kandi to vana ka boye. Donc quand on fait ça, quand on fait ça moi école Congo, atoza na 1 euro boaka, ato na 100 euro boaka. Ngamo ndenge na olo baboye. Fere la sabino ka mais ngamo na auto boka déjà 200 euros. Mais on rappelle quand on est à boki 150
papa n'a pas bolé tenir zawana avoir quelque chose sur 150 et il faut parce que tu travailles trop de nous-mêmes bah où tu as Hollande bah ya comme profiter la rabango ticket azate bah tu go à d'autres vendre ta flat au flat bango bah juste pour une semaine pour ça le Congo bota la caraba faut tango 400 € de bango moko ozomona donc tu rose à travailler à raboter pendant 18 ans tu travailles tu raboter pas la belle au moins le lek na ngai nukola lelo neto ke na babuza baboy tala boto yo za na lelo na boto roza la presse 5 ans eza ndenge musuke toza ko fane mibali bazo sila na tendance donc tozo beba ndeko beba me bango bali ya ba mela est-ce que ça te va na muki bazo bana bango bino donc mais bino mais ngwana na zeb sabino ke donc bota makasi na compte oyo toko bunda bako ko imposer biso pe na Moïse te bako ko imposer biso Moïse te pourquoi pas imposer biso ye Paul Kagame que nous reposer biso na ye li comment ça là andenge sur makambo ba congolais et ko suka na ba congolais Congo c'est pour le congolais Rwanda c'est pour le rwandais ya ko imposer biso ta d'abord boye barake l'influence attire makambo oh ya pas tout monde makambo bazo bora ba génocide oyo oh bazo tsaka ba mabulu oyo bike seba mai wala uta mambora na bango ozeba na 1994 muona Mobutu akufi na nta makambo wana bimaki babora influence wana elandaka pourquoi attend la parole ba lebi était kolanda faut séparer avec les mauvais accompagnants faut que influence elandaka donc influence wana eza un grand travail moi mbalo Kabila atikeli biso musale belé abebisi Congo a bomi mboka Congo na belle longo Congo na belle comme Congo na poubelle bongo ta ndongo biso bana ko Congo to tika ta to kitana kisasa pe to pote bango ba plainte awa makasi kaka na compte na mona ki mo ba avocat ebele ya minene on va travailler à Mindele que tu m'as ta bango to bandoko na biso ba congolais na o bana ba licence na licence o ezali pena qualifié à na bamboko na Hollande na Suisse et même les États-Unis ba biso biso abi musala wana ezosenga mbongo parce que ba bureau do kota to apena ba kitance moko to futaka ezosenga vraiment un grand somme parce que mais ndeko magana na kati yote likambo ya mbongo ko likambo ya mbongo likambo ya mbongo likambo ya ba compte likambo ya kosenga ebandi lelo te bato baya basenga bambongo ya manduki bato baya basenga bambongo ya lolenge na lolenge mais suka nango suite toyebaka te bisika mbongo wana ekendaka au juste nani aza na nsima na yo na likambo oyo na likanisi oyo biso ya kotalisa bandeko baza kolanda biso parce que toboyi lobi le lobi bandeko mosusu batia mwa tioke na bango po lobi balobela yango ngana koki komema charge wana te yebisa biso bandeko na ngai Madera nani aza na nsima na yo Congo moto eza na nsima na ngai pe Congo moto eza liboso na ngai ngana telemeta ke mama Congo trop c'est trop Congo muteza liboso na ngai Congo pe muteza na sima na ngai na baliwo ba oboma bandeko na biso photo déposer bango plainte eza makaba plainte ezo senga mbongo oyo ezali ponga na ke no sombela ngo tamsi oloka kolete c'est vrai non lobby ke makama mbongo eke te totaka imperium te totaka pa imperium et totaka yango mbongo kenda mona te mais batu na bango parce que bango ba na vérité te batu na bango mais to boyi pe susu lobi bandeko ba kotia lelo epa na yo ba ya kotuna yo lobi na yango na likambo il faut siko to mibatela pona na makambo ya pati on voit le vent hein nanga bosolo na molimo pona ebiki yoza boza pona na kati ya molimo yo yebi omoni mupepe ya tozomona mupepe ndenge ezo ebimi ezo kende tomoni mupepe te to sentir comme on sent le vent mais on n'a pas vu le vent tout le monde pépété mais to sentir mon pépé qui donc on les a mon pépété on les a ma cambo c'était concret et que ça lama pona ko poser bango ba plainte et puis et que ça ma cambo c'est belé toujours qu'on fait la paix tant que l'état on te fait la na Londres bato bakendaki to contribuer ki mbongo bato nyonso bayebi to contribuer bon ngai Madera na tsaki pe quelque chose de tant que moi n'école au Congo pour yebi que un compatriote akufi eza compte to kundaka bango ba bomaka to kundaka kata omoni eza puna compte pona
kokende pena na kata libération d'une manière ce qui fait sengeli to so mape ba pon to ko somba ngo pe kaka parce que faut makambo esila comment ça mboka mille bakoko na biso quand même pourquoi ba osaka na batu boy trop c'est trop to l'équipe. Bonsoir na Ricky ne Miala. Mbote Ricky. Oui. Donc ndenge to uti kolanda ndeko na biso madeka koko asili kotalisa biso ayeli biso konti na ye. Konti na ye oyo na yebiti siko bandela yango na sima konti na ye ayeli biso asili kotalisa biso ete bandeko bana ya Congo bo participer wana selon maloba na ye po ezali ye oui wana ekotala kaka ye moko na charge na ye o alingi kozwa donc nga asili kotala ndenge tosili ndenge makambo yango ya mboka ezali kotambola totia bakonti ebele makambo ezali ebele tosala bato ebele batia bambongo banani oyo ya kotumba bambongo mpe ekende bato ebele batia bambongo donc suite ya bambongo wana nde nauti koloba emonanaka te yango wana ndeko na biso madera koko mbongo oyo baza kotia olobi ete ezala mpona nini eza na basujet ebele mbongo oyo bana ekolo Congo pardon yaya tokoki kotalaka bango loka bespectateur te na nsima ya kunti ordinateur totalaka bango faut to bouger l'argent répond à tout ayo eza makambo ya mbongo eza kaka te parti politique nyonso tozomona ezokende na biso avant parti politique nyonso nalobi quiconque oyo ezokende na biso ata idps oyo ezokende na biso bien par exemple napesa exemple oyo ezokende na biso mpona libération maître Goliath soki eloko ezali tokotia maboko tokende bongo parce que l'argent répond à tout mpona nini katumbu nalo azosomba bandeko na biso nyonso wana na barubero eya makambo ya mbongo toza combien awa na kati ya diaspora toza combien soki topupuli konto ndenge konto ezokende avant ndenge konto mpe koleka toza mpe na bato ya mayele oyo baza mpe bakoki koleka mpe na basha na minene soki konto oyo eza malamu likambo ye nakopesa mpe numero na ngai pour une fois napesi bino numero na ngai ya gese nakopesa bino okotango yaya obimisango mpana otango mama koko likambo eza boye tobengani papa par exemple papa Goliath yaka nani ou bien Sabeton yaka nani ou bien maître Longo yaka nani ou bien mutu yaka nani likambo komi boye konti towana combien towana faux visible akosala mwa video tolaki tolakisa biloko nzala makambo nyonso kaka kolobaloba na télévision ta mabe ya biso bakongolais bitumbu ezozonga nsima mpona koloba ekozala bien vérifié. Oui ndeko na biso Niki Nemiala asili kotuna mama Congo minduki konti wana oyo pesi osengeli mbongo eza mpona minduki poto mpona nini. Bonsoir na mama na biso Nide. Oui mama Niki na pesi mbote bingi yariki oza mobundeli ya omoni biso bakongolais toliki koloba mingi tokoki koloba te ke tolobi ti mpona minduki déjà okonti mpona minduki te soki mpe bimeli parce que bitumbu ndenge ezoloba boye ndenge Kabila akotaki na minduki akobima mpe na minduki soki mpe esengeli ke konti oyo omona ekolo Congo esika ovandi otomboli konti oyo esengi tobimisa minduki biso mpe bamama ndenge eza wana fo to apprendre mpe por toyebi bamakambo nini eza kaka compte l'argent répond à tout sinon tokotraîne kaka boye dans 5 ans tokozala ndenge nini eza compte mpona Congo tokodéclare d'abord eloko ya liboso tokozwa bavoka ya makasi mpenza bavoka makasi mpenza fo tofuta bango bambongo batoke baporte bakota tokodépose na Mamadou compte oyo mpe tokodépose plate toyeba mokonzi azalaki ndani ntango babomaki Mamadou badémarche wana surtout nani yango oza en charge na bato bazali bongo nde tooloba boye banani baza en charge namaka biso mo tooloba makambo wati yo na ngai non parce que Charles kosekaka makambo non bolimbisi bandeko te yani na kosi sikosekisa bolimbisi parce que charge na tuni sekoko charge oyo ya konti oyo oyo aza kopesa eza ya nani akozwa charge na yango konti eza Koko Madera ata soko osali wester nyo olobi Koko Madera mama soko depi baloba kombono to papa lingaka baloba kombono koyebisa bino ekozala tout pena koloba te bon voilà mutu moko atindaki boye totinda yango na compte boye oyo eza compte mpona tokende liboso soki mpe ekozala mpona minduki likambo to nyonso ya na kati parce que moni biso tellement nazobandela yango mingi tokoki kolobakaloba makambo nyonso boye te ekosalisa mpe baréunion minene
ba réunion na to ben sa batu nyoso azake et poto sala bato makamisi to ba no lo bango boeta to le bi mingi to comme le roi bazoba yo mona ba ngwande ba lo makambu boy ba lo makambu okende liboso ils ont déjà fait le plan ya mbula na mbula ndingo zo mona ba kosa biso boy kongo zo kende ti to telemite ngai ma makombo na telemite te simple citoyen ya mona ko batala compte oyo quand tu as été pour ba bomaka nazo répéter bien bango ba bomaka biso to kunda raté eza pour na porter bango ba plainte et puis c'est comme pour na kaka mindu que ça pas problème te to salango boye ba ke tant to kenda rata muso to ce qu'on est tozo le kombo elembi boye ke tant to bimaka to kenda ba Paris to bimaka pe na mbongo na biso moko hein mais bien sûr talanga d'abord moi je pense que moi quand tu es là que tu me sens ah ya oye pour toi ça la musala bana tongo to leto to ali kolo moi 50 et ouais pe ko bima bi aya pati na moi 50 hein to ça la boto bande ko ba e ko fungama kambo pe ko simba to lembi trop c'est trop de toute façon c'est la prophétie to lingi to kende ce qu'on a dit ça toko kende mboka na biso la prophétie ki mbango lobaki bana ekolo Congo bako bana ekolo Congo bako mape bana bazonga yango yo vraiment trop c'est trop matondo mingi ndeko Madera Félix asili kosenga ba $1 yo koyo lisusu na konti na yo kosenga mwatoke na bana ya Congo pour toujours ya Congo il faut to salisana na éviter soki na koloba nini soki likambo nini oya kobakisa otalisa bandeko bakola Félix asali meeting na ye asengi mpe ba $1 ye moko oyeba $1 yango pourquoi oyo asengi abimisa mpe Peru mbongo Peru mekenda wapi bamabala ekufa baboutique ekufa kufa mbongo Peru meke wapi wana eza makambo na bango ngai naotala makambo Félix te parce que Félix il combat pas les mêmes combats avec nous nazoloba Félix il combat pas avec nous parce que c'est Félix azaki côté na biso mbele makambo ekomi boye te mwana nga soutenir meeting ya sali mwana nga lobi mwana nga soutenir Kabila mutu andimaka ngo te bana ekolo Congo na oyebisa bino ke Félix azobunda na biso te mon ami Gelor tu combats pas avec nous yo zo sala politique moko boye ya batata kala nazo regrette mingi pona yo papi na bengi yo papi oyebi kombo na bien comme mon ami Gelor Félix nazo yebisa yo politique nous aux sala wana ezo se pas l'école Congo te toza pe bazoba te plus rien ne sera comme avant mais tozo tiko keneka na nzela na metoko tele mape na nzela na yo pona ko la question que Congo ezaka ya yota mais to tiko na meeting ya Félix awa Congo ezaka ya yota asili ko sala meeting awa batu plein o to moni plein moko atakutu ba bengi soki na nyango biso to lobaka awa na ba YouTube to ko sa plein wana te o lobaki makababa plan fini si bon les rien ya titi kutasala ba mama na plan oui ma passerait ya titi zongisa ya titi zongisa yena Rwanda ya titi zongisa ya titi atiki biso likola mir boum ba plan wana babi ya titi na ya kolo ba plan ba mona ba mobutu kolo ba plan